Osala nini? Moto bozomona oyo ya liboma bomoni awa, ye nde moto oyo bapanzi basango na réseaux sociaux ke bakangaki ye na arme, bakangi ye na deux armes. Yango toza koyebisa bino, population kinoise, ke mutu oyo aza moto ya liboma, azalaka banda kala awa na Lemba, atambolaka na ye na église catholique awa. Bato bayaka na église catholique bayebi ke moto oyo aza moto ya liboma. Babengaka ye, bayebi ye na nkombo ya Pomba. Aza na ye rebelle te, aza na baarme te, avandaka na ye mikolo nyonso awa. Bato nyonso, makambo nyonso eleki na réseaux sociaux eza nango makambo ya lokuta. Nakanisi bato oyo bamonaki baimage wana, bolongola na baesprit na bino ke awa na Lemba bazwaki moto ya liboma na baarme. Bazwi moto ya liboma awa na arme na Lemba te. Aza moto ya liboma, azalaka na ye banda kala awa. Image na ye yango oyo, ye avandi awa. Pomba, tala ngai. Tala Pomba, tala kuna. Zwa, zwa elamba, zwa. Ah, omoni siko Pomba ye. Pomba ye, tala nga bele elongi, zwa 500. Ah, ye. Ça va, kanga.